Ma tondo mingi bandeko balandi topesi bino ba yenge kieno ba mbote mingi epai bozwami ko landa biso kasi tosenga ngonga yambo ya maso tozongisa matondi mingi na tataki ya likolo na se pamba te na bolingi na bango tata mokili basali ete bapesa biso mabele ya nkita makasi mingi koleka mabele nyonso koki kozala na se ya moi nde bongo batindelaki biso bobango nde bongo Fumu Kimbangu, le plus grand sauveur, le plus grand prophète, le plus grand homme na baebanso bazala depuis que le monde soit monde nanu mutu moko te abotama na égal ya Fumu Kimbangu dia Ntongono matondi makasi pamba te bongo ya Kimpa Vita alakisaki biso pe alakaka biso pe kokisamaka koya ya Fumu Kimbangu tomoni yango solo bakoko babiso na lipanda babelaki bongo Kongo ya Fumu Kimbangu matondo pamba te bakoko babiso baboti babiso pe baboti bazokoba kobota biso baindo penza baindo ya 100% poto batela mabele ya Kongo pe Afilika ezanga bakolo nango te nde bongo na badongolo miso balingi Afrique sans les Africains balingi ba vider Afrique d'une manière d'une autre moka kozwa na bana bilaka ye bongo bazali ko se pumone pona sango oyo ileka ba frontière kende mosika makasi e moka kozwa na banganga bangunza wapi iye bali kokoba itumba oyo na ngonga ya pasi pe moka kozwa na nisenga nzila wapi iye balakisi nzela po lelo ete molongo basosola les vraies histoires ya Fumu Kimbangu bomo imolai na bango matondo mingi matondo nde bongo toye lelo na maimimi biso liboso ya bitando bya bino eza ya pasi makasi au-delà ya kanda ezalaki na ndeko moko je pense azalaki ministre député et puis alekaki na MLC toyebi te aza professeur ya donc aza historien chercheur ya histoire chercheur historien Mbuta Thomas Loaka alekaki na chaîne moko ya eteni ya Congo na Top Congo oui effectivement na Top Congo azwi 3 séances ya histoire ya Fumu Kimbangu lolenge abeti masolo asali lecture ya babuku oyo elobeli Fumu Kimbangu lolenge atangeli yango a confirmer pe a reconfirmer a signer a PSP point de vue na ye wapi ya mingi ebele eza bongo te elongo bani te nde bongo toye ko éclaircir kolongola bazone d'ombre pona kotika boyinga te ta molai pamba te bafandi na Congo baza absa ya Congo makambo c'est le cas de akala isebetama déjà na baindo tolamuka c'est déjà elobama nango kala ipane sonya nzila Fumu Kusu Kiambo nzala panda nangola kasi lolenge ya kolala pongi ya bacontemporain ezalaka nde bongo bazwaki libakuta kolanda pe ya koyoka nde toye kokundola ngo bo malonga asali recherche na livre vert abazaki mingi nango eza livre ya Papa Diangenda Komo Diangenda
matondo qui m'a tata ezala et pas bozali tozalaka na limemi mpe botosi makasi na bana misato ya Fumu Kimbangu nkumu Kisolokele, nkumu dia Lungana pe nkumu dia Ngenda. Pamba te Fumu Kimbangu ayebaki na ignorance na profond sommet ya bayindo. So Fumu Kimbangu atikaki banzete misato wana te mbe trace moko eza te Fumu Kimbangu aleka. Donc ngezela masolo lokola masolo ya Jésus sans trace. Babi erre l'homme qui a cru sans avoir vu. Wana Bible. Donc mutu esengona mutu oya kondima ataka moni likambo te ndima kaka. Donc lingezela babi bamba bakizoba lolengi histoire ya Jésus betama ba selon. Fumu Kimbangu ayebaki fatika ba pyramide oyo bakokoka ko renverser te kolongola ngo te ndati klebs ba pyramide wana bien que contrôlé par les occidentaux, par des catholiques, par des protestants. Mais physiquement, il y a une base oyo tukoye ko renverser ngo te. Oui, Fumu Kimbangu abota tikela biso bana misato ya bongo na tina nde biso toye koloba yambo banganga ngunza bana ya molimo moko ya bakobi misala ya 1921 tubimeli wana pe toza bongo mwana ya nkoi dede toye oui papa diangende baza bana ya mosuni bafa biologique certes biso pe lokola pamba te bongo tobimi na loposo moyindo oyo Fumu Kimbangu aza nango. Donc moyindo tobimi na tata koko moka mobali na moko ya mwasi. Donc aboti baindo banso donc toza pe makila ya Fumu Kimbangu toza ba enfant biologique ya Fumu Kimbangu pe bongo ba enfant spirituel. Donc toza deux. Et puis ba continuateur ya message ya 1921. Donc Fumu Kimbangu andimaki mélange te tokoye ko mélanger te nde maïma so loba maki na émission wana énervé ba sensibilité ya bato et pe sikanda d'abord ngunza za nanu nani ngunza za nkulwa moyo ngunza za divinité mobimba ngunza za sacré ngunza za saint ngunza. Donc na lolenge mbuta Thomas Loaka yambo tozongisi matondo ya kozwa ngonga ya kosala recherche kasi kebelango makasi po obimisi mailongo bana te na place publique risque ezali olata responsabilité ya déviation ya baye oyo tooluka déjà bazonga na Fumu Kimbangu et au porter charge wana te ezalo makasi po elandaka tina 16 générations ndenge lipambo lipeza na 16 générations. Donc c'est là on peut ngele obeti histoire yango na mwa légèreté makasi eza histoire ya Jésus te oyo eza fabriqué na la 330 sawa baluki basala epa ya contester les grands akangisa ba bibliothèque ba livre tout ça te histoire Fumu Kimbangu eza histoire vraie réelle vaincue ba témoin oculaire bazali et tozaka na deux traditions tradition écrite et tradition orale les mots pe histoire ezali. Donc le bâtiment ba point belé histoire obeti. Oui, histoire obeti. Olie ngulu to ya litoi moko pour ne pas dire ebwele ya litoi moko nde ekumbio na kokoso wana na 2023 oyo kokaki te kotombe na berero wana ya munanu to banda
Papa Diangenda azali mwana misato. Le bazo kanga Fumuki Mbangu. Le Fumuki Mbangu bolimbisi aza komi tika bakanga ye. Fumuki Mbangu akimate mutako kimate pamba te yaza nyonso. Le Fumuki Mbangu azomi pesa pa kende boloko na bomoi. Papa Diangenda kuntima azaki na 3 ans. Donc le 3 octobre 1921, Papa Diangenda avait 3 ans. Donc, ni elongi, ni lolenge ya esaleli ya Fumuki Mbangu ayebaki yango te. Parce que âge ezaki bongo mukie. Et puis bazui bango bakie kotanga na colonie scolaire ya Boma. Et pas ya ba jésuite. Vedi bakangisi Fumuki Mbangu, bafundi Fumuki Mbangu. Et ba satana ya Kongo pe Afrika. Bakotangisa mwana ya musantu, mwana ya nzambe, makambu ya bosatana kaka. Ya bonzambe te. Amoni? Nde epai ye kosala ete Papa Diangenda to bana ya Fumuki Mbangu na relation verticale baki na 100%. Poma musuba koma exactement na musuba sala iyo esalama. Côté massivi, côté ma mususu baloba eza iyo. Mais na partie horizontale na bango ezaki emprisonné pamba te bazaki na idéologie occidentale, baki na formation na programme scolaire ya l'Occident et permettre bango te ba mona makambo lenge ya malonga. Nde ba reprendre kaka ba société oyo l'Occident aggravaki bango. Donc il ba ni sonyanzila bazui mwana nkoi balongoli minu na manzaka baliesi ye bile eleki na moto balambi batie bakib magie bapesi ya komi kolia s'habituer nango et ba dénaturaliser ye balongoli ye boye bobango elongwe de ba komi ba mindele ndombe nde passe ya message lelo ya Fumuki Mbangu zo souffrir na ba écrit ba mateya batata batika. Na media za likambo ya ngonga meto kozwa ba point oyo o lobaki mingi mbuta mutu chercheur historien Thomas Lowaka. Fumuki Mbangu ya 1921 le 6 avril ezalaki mbeba te auti exactement pa ba protestant iyo. Pamba te il a fallu a protester nde esalaki ye bongo abandela mission kuna po a protester po ayeba exactement ba critique yango ndenge ni ba manipula yango. Tata Kuyela na Nengwa Louise na eteni bafandaki zaki bongo eteni oyo ba protestant ba bongo kokamba. Donc Congo ekabwanaki na ba colonie na ba binzambi ba paya catholique na protestant bazui contrôle ya spiritualité Congo. Nde lolenge moko maman ya Ntabali Likasa et moi na parole ya Likasa wana nde akendaki kuna po ayeba mai exactement elekelaka kuna lengonga na yango ekoki tobeta histoire mobimba te kokena Léopoldville kosala na appel Z ti kozonga nyonso kasi bikamo ya liboso lobaki malamu. Nengwa Kiatondo Ingeta na Ngombe Kichuka na village voisin ya Nkamba nde Fumuki Mbangu asalaki bikamo ya yambo. Elenge Nengwa wana azalaki déjà moribond, à moitié mort akufaki déjà. Et asalaki bikamwa na kombo ya Tata Bampungu Tulendo. Sasuka mona kombo ya Tata Bampungu Tulendo. Comme bolingi makomi livre ya référence oyo Papa Diangenda a paraphrasa Lucas Gilles Chomé. Ingeta bikamwa ya yambo
certes tu as raison, il y a Nengwa Kiatondo azaki à moitié mort. Donc à l'agonie et Fumugimbangu a sala bikamu ata mukolo moko te na kombo ya Jésus. Jamais. Kende lisusu kotanga livre ya Gilles Chomet. Oyo alanda via Fumugimbangu de 1921 jusqu'à 51 na 30 ans Fumugimbangu akoma mai oyo na kati ya buku wana Gilles Chomet. Luka livre wana la pension de Simon Kimbangu. Luka livre wana oyo papa diangenda paraphrasa atanga ngo yambo yabimisa bronchito livre vert. Toi na responsabilité ya ko redresser histoire. Ceux qui penoza historien le lenge ozwa ki ba livre église kimbangiste ingeta luka pe livre mususu luka pe ba témoin oculaire to luka bae oyo ya kimpeve pamba te okoki kobeta masolo ya ebalete sokoza nageur te pêcheur te okobeta masolo ya zamba te sokoza chasseur te bokolaka ebwele te. Donc il faut kimpeve po beta masolo ya kimpeve. Donc Fumukimbangu nkumu ya bampeve dans masolo na bango eza na exactitude. Donc biso toza ba spirito scientifique. Tout Fumukimbangu lobaki eza ba buku ya babuku oyo ezokomama. Donc phrase ya Fumukimbangu moko eza na explication ebele na kati ya mingi koleka. Même bikamu aka sala kiwana ena explication mo bimba fotanga ngo. Donc Nengwa Kiatondo azaki ko symboliser Congo eza ya kolala to bongo Afrika. Donc Fumukimbangu mungongo na ye o tozo luka et intégrer kati ya bana Congo pe bongo bana Congo ba intégrer ko mungongo na ndela musa Afrique centrale pe Afrique mobimba mungonga Fumukimbangu ndelo biko baindo. Donc ko pe Fumukimbangu mukongo ya façon ya ignorance oyo nde Congo ko sibi ba conséquences oyo zo sibi ya pasi koleka. Et politique et aux en difficulté pour emona pe kende malonga et scientifique na bino ikozaka ga kolala. Il faut partie spirituelle mungonga Fumukimbangu ne elam sa partie spirituelle ya Congo. Pe considération eza la partie spirituelle ya Congo pe yango et réanimer politique pe scientifique ezwa ntombo nango matondo. Certes Fumukimbangu ndenge tolobi ketanga la pension de Fumukimbangu auteur Gilles Chomet. Deuxième bikamu olobi Fumukimbangu ezaki bongo échec ya elenge mwasi nzuzi ya libota ya tata Vindu na Nengwa Mafuta na village voisin Pekaka Lukengo te. Ce qui déjà mpeve eyaki déjà esekusi elamusi Nengwa Kiatondo oyo abelaki mibu ebele koleka kasi nini elekaki réellement. Donc l'Occident ayebi malamu l'homme noir atangaka te so lingi bombele koma tema ke ba lecteur africain noir ba ignorant ke bazali ceux qui ont commis mensonge na lokasa et l'Occident africain noir élite noire atangaka sans discernement. Torana lettre na esprit à lettre moni torana kati na libanda. Ndenge nini Fumukimbangu akolamusa elenge mwasi oloba ete aishuwaki te. Fumukimbangu lera zo sala babikamwa batu baoloba ete Fumukimbangu mutu azotia maladi atiaki maladi wana ndeye moko susu aza kolongola ngo. Lolenge na ancien royaume Congo lolenge baindo toyebelaki mopesi ekila okepa ya musalisi soka pesio ekila
sengeli ye moko susa longole kilango. Donc base bazaki na hypothèse wana. De banai koloba déjà dès les mamas qui attendent oye kemuzaki batu abela mibu ebele bazela kaka vedi bambale ye batina serke bakunda. Asala ka nyonso sur place ya konda mais tout un coup fumbanga lobi kaka mungo fumbango et lobi kaka sa suka muna kumata ba pungutulendo atla muki atelenya sengi maya kezongwa ya sukoli azu lobiko e kamusi batu sangwana et panzani na vitesse moko puisque de yaba voix yaba onde. Donc au kokite ko ba fumbanga chouake. Fumbango n'a jamais été à choix na miracle te be di tikotak nana mutasala makambo bongo te. Donc au comparer Fumugimbango kutu te supérieur que jamais côté inférieur. Donc ils sont Fumugimbango ko comparer kutu te na ba Jésus les Nazariens. Donc on les a ba tâtonnement ba plutôt Fumugimbangu soki atelemaki ne tenya loposo pembe na oyo azalaki na yango na oyo ayaki na yango na bokasi ya tata oyo molisamaki na banso et l'Occident il pouvait régner à l'éternité parce qu'il n'y a considéré yango na moment na yango mais bayindo tilelo baza ba ignorant qui est Fumugimbangu réellement. Donc Fumugimbangu lera sécucier lenge mwasi wana balobi toloba kini Fumugimbangu tazotia ba maladi pamba te yebana au départ abimi na nengo louez tata kuyela oyo bazalaki bongo tokobenga ba tradi praticien bane bongo lokola ba tata ndona na ba mama ndona donc lokola ba mbikudi donc bayengo bikisa batu na lolenge ya kiboyindo ya bokoko physique pe spirituel nde batu ce que baza ko komona Fumugimbangu ke akitani na mayewana et puis ayemo azo sala ba jeune ye de Fumugimbangu le bino lokola bolo baboye leka ki ambote elengi mwana nde mwana lala ki lisusu nengwa nzuzi wana moni donc Fumugimbangu ala musi mutu na kufa pe maloba lisusu elalisi ye et pouvoir wana zo mona ngoka keza bongo eza pamba kaka boy qui est Fumugimbangu. Donc au kokite ko mettre ba histoire na yo na ndenge na yo et au sali ba recherche mais domaine ya Fumugimbangu ko simba te po za domaine moko ozo maîtriser on anu te faut PV za la polo ba mamba Fumugimbangu ko lo bonga te boye kaka olobi nga la histoire à Jésus ka ko betika bongo te Fumugimbangu ko comparer na mutu te aucun sauveur ko Fumugimbangu comparer tazali kolo makasi koleka ni Jésus, ni Mahomet, ni Bouddha, ni Krishna, soki te ko Fumugimbangu comparer te. Alikiba musika makasi, musika. Et l'Occident yebaki makambo yo. Ndi amemi les trois pouvoirs wana. Ya batuna yo question pourquoi batia papa diangenda liboso. Et olobi était parce que ozwaki témoignage à cela qui les plus instruits na nyonso. Non, c'est archi faux. Papa Diangena qui représentait pouvoir spirituel. Voilà Kambaki, liboso pe atie ba base l'église kimbangiste. Papa Diangena fils secrétaire, il y a monsieur Pétion. Monsieur Pétion o azaki bongo ancien gouverneur à colonie. Donc ala qui équivalait à président de la République. Donc avec ko pesé né l'air émet il y a le 4 janvier 59. Balobi et les bat bazo belela ki Congo ya Fumugimbangu babi makambo to kangaki eza moto milinga déjà oyo moto zo pela kalate nde na conseil netinde a Monsieur Pétion par rapport pel Kaboya ya nkumu diangenda nde atindi ya kelo kamba bangunza pa yabi ke ngonge koki nde na décembre église kimbangiste na 59 na bazui bazui personnalité juridique nde bati église de Jésus-Christ sur la terre, personne envoyé, Simon Kimbangu. Donc, comme mystique à Jésus grand parce qu'il a choisi chef Unaye, mais c'est Pétion, et il y a Zasikoyo secrétaire. Donc, il devait faire plaisir dans l'état colonial, parce qu'il y a une position. Jamais Jésus a commis un côté de Fumugimbangu. Jamais, au grand jamais.
atinde lokola nani ye nani puta mutu fumuki mbangu tata yekola makambo oyo donc kelasi nano esilite ya kotanga nsiku mia simono anza po koma lisusu chercheur ya malonga obeta histoire osu malamu noki te risque ezali mbuta mutu eza ba vie ya bato eza engagé fumuki mbanguedi bato bakondana bango pona sango oyo bato baperdra ba vie pona sango oyo 36 000 familles na déportation bakenda pona sango oyo donc fumuki mbangu na molimo pe na mosungi tokoko sakana na ete mambasali mutu mote na mokili mobimba atikala kozwa bokasi wana asalango toye obeti ba histoire nyonso obeti beti ya tanga bofumuki mbangu luka religion africaine futka fumuki mbangu luka banganga ngunza bangunza otanga lisusu donc religion africaine eza kotangisa po ko asu kozwa recyclage po zonga olo basiko masolo fumuki mbangu kwa kobeta ngo tili kozobeta masolo bongo ya ba sauveur mususu te o hasard les sauveurs des sauveurs koko beta masolo ni boete fo limemia makasi ezala au départ fumuki mbangu to benge Simon Kimbangu te zaki kombo ya colonisation nde bongo kombo ne mfumu Kimbangu wana eza bongo clair Fumu Kimbangu azui ngonga te certes 6 mois 3 mois librement 3 mois et demi 2 mois et demi ako koluka sango ekota kotana bato village à village certes aye ko se faire komi pesa ko se rendre pamba te état colonial ba ki ko restaurer système oyo tant Fumu Kimbangu azote à village en village so ga bo so ki sanga Fumu Kimbangu bakangi bino banso boyoka ki wana bakangi bino bokena déportation panzi bino donc nyonso o l'Occident bande ko sala pona ko étouffer sango ya lobiko baindo pona ko étouffer sango lobiko ya baindo de Fumu Kimbangu monike batu o na yeli bakomi ko boma komema bango na ba mabele mosusu nde bongo Fumu Kimbangu akesu koyo komi pesa de bongo lobaki malamu na mbanda nsanda ingeta le 10 septembre nde bongo aki bongo kosasi ko programme mobimba ulenge makambe kolekela te il faut tanga makasi po makambo ya Fumu Kimbangu eza fleuve kutute océan mozindo mulai donc soko za na pema ya nage te kotikala makamaki mpe evening ezalaka matondo mingi nde bongo ezalaki pe na tina pamba te tribu royale me babatelaki bongo bokonzi spirituel ele bazopanza bango nde omoni bake partout bakangi Congo mobimba bapanzi makila wana se babotali botami nde komona balkanisation ya na difficulté ekokisama pamba te makila ya Congo ya bena Congo epanzani na Congo mobimba tant que république nyonso na tina donc Fumu Kimbangu pake katanga kaka na tina donc nyonso Fumu Kimbangu eza kotanga mobimba Fumu Kimbangu bomoyi na ye za babuke kokoma mezo koma ya kama koleka donc zala moko okozwa Mateo kotanga les vraies histoires Fumu Kimbangu na kimpeve pe oza bongo mokomi ya makama Fumu Kimbangu po luka lipamboli ya bana na yo na génération future matondo mingi donc to simba ete Fumu Kimbangu asalaki bikamu ata mokolo moko te na kombo ya Jésus Fumu Kimbangu ata mokolo moko te abelela Jésus soki ekozala bongo to pesa ba preuve soki Fumu Kimbangu ateyaki Jésus na façon wana oyo alakisi bokasi ya Jésus l'église catholique protestant bakokende ko comploter ko kizeye po nani bazako tu fier à Fumu Kimbangu po aza ko faire glorifier kombo ya sauveur na bango o bango bakumbaki déjà zo koya donc mayele fandi na lecture te
mayele fandi na questionnement mayele fandi na likabo ya kobota na questionner au mona est-ce que oyo lobi nini te na moni mambo de tanga me balani te na loi naturelle te c'est que ça faux leka okena lecture nde kufa ya ngwana batu ya fable bakufaka mingi na becriture abandi oyo bakomi eya na lecture mususu oyo ebombami na baye ebele tafumuki mbangu ateya Jésus te donc pamba te oui wana raison fumuki mbangu abana batu batanga Bible mais tanga ngo malamu alobaki aza recommandé batu batanga Bible pamba te bakokangaka moyibi na preuve eloko ye ayibi donc mayele mabe ya loposo pembe ya l'Occident ya catholique ya protestant bongo ba ko kumba Bible na kati kuna ba incohérence ezali makambo longo bani te bongo ezali boko kutaka na kati kuna exactement ozi bongo livre ya Matthieu 15:24 Jésus il a bien défini sa mission il était venu pour la brebis perdue à la maison d'Israël. Bon, comme c'est universel, na raisonné. Les balles de la monde, aller partout dans le monde, propager bonne nouvelle. C'est le monde d'Israël, non monde planétaire. C'est clair. Ce aujourd'hui, Luc 1, 30 à 33, Azolo Bela trône aye, les maris, ange Azo Pesaye, Gabriel Azo Pesa Marie, comme la Zemi, ya Nzambe, soit disant Nzambe na bonga botara mona moko. Biso Nzambe na biso tataba pour tous les wana bani belé. Arobotaka mona moko ta mobali. Donc ana bana basi na bana mibali. Donc Nzambe na bango puissant botika mona moko yawe. Mona moko atie na croix. Donc Nzamba koma likombe a botaka susute. C'est la tradition na bango Bible. Donc ba fausseté wana ko beto na place publique te. Yekola malamu mamba fumuki mbango. Et Jésus balobi Emmanuel akoya ko botama Rabbi de Rabuni Yosha Mashia na bango Nzambe elongo na bango akozwa trône ya kokone David pour l'éternité. Alors question mo yo ya koya iye David azaki roi ya Congo, roi ya Zimbabwe, roi ya Afrique. Non, azaki roi d'Israël David. Donc Jésus devait régner na limite ya trône ya kokone David. Luc 1 30 à 33 tangango. Donc kokite kwa ko loba makamla fumungi mbangu alako tinda biso to tanga makomi wana bongo to interpréter Bible bongo non pour na ko faire cause la aliéner on dit Jésus sauver humanité. Jésus n'est pas à cause de la sauver ya humanité parce que azana na race moko bien définie au le trône na ye ezakuna na Europe l'Occident le poso pembe nde bango ba kosambela Jésus à l'éternité pour na bango non pour na biso. Donc celui Congo le à genoux grâce à message ya christianisme, grâce à message ya binzambi ya bapaya ndezo nyoko la Congo souffrir Congo ne boko kate ko diriger Congo parti politique. Donc parti politique et kokate ko redresser makambo. Donc parti spirituel tozo bunda pambate bo intégrer sikoyo bonzambi ya bokoko na bino po bozo makoki ya côté misa parti scientifique ya Congo pe Congo na ba minéraux afasa la ba invention il a ka fumuki mbango e comme ça mo climat bimba boko kate pambate botikali ba homme charnel, homme physique. Donc lecture ya fumuki mbangu eza moto eza mbeli ya minu mibale simbango na ngele yekola ona liboso. Donc simbango te ningo simba boy pambate ozo pesa au-delà ya kanda. Donc eza bien te Luka libongis na oyo lobi ba société na place publique. Donc toyekoya fumuki mbangu na accusation na condamnation na balobaki na oni tanga yango balobi bakize première accusation na balobi à part ya troubler l'ordre public moboko nango balobi fumuki mbangu aza ko interpréter Bible de sa façon. Omoni donc yang to tanga Bible eti sikoyo pambate akogite komi komela ye moko fumuki mbangu devoir na biso ba indo corps scientifique, intellectuel, élite, tout comme pour la fumuki mbangu. Moni, fumuki mbangu bien organisé, bien ordonné déjà aïe à bandi Moussa déjà na ba secrétaire. Tata finangana na tata nzungu, baza déjà wana. Jésus au kene lukaba pierre tout ça au bord de la rivière, tambola. Papa, ko comparer fumuki mbangu na Jésus na habité na façon nini na ndenge nini.
na lenge nini on se permet koloba ki fumu ngimbangu atate otea Jésus na papa tika makambo koloba suma banini ote et puis ça makasi sengela ngo bolimbisi ba milenfu po makambo eza na ba conséquences makasi tika makambo ko meka ko simba ngo boyete omoni donc zonga na même chaîne au lobaki senga ba milenfu osa sikoyo vrai recherche auprès bangunza tanga Gilles Chomet la passion de Fumu Ngimbangu ndio ya suko sala deuxième lecture les vraies versions à Fumu Ngimbangu matondo mingi donc le bâtiment makambo ebele ndebongo zwa procès verbal à Fumu Ngimbangu oyo esukisaki nango déjà nyonso o Fumu Ngimbangu amlobiki ye mvuluzi ye mobikisi ya la race noire abaki race Congo tabi peuple contre babi la race noire Fumu Ngimbangu il faut église temple nouveau etongama donc Fumu Ngimbangu déjà ami lobelaki maye makozala ozoko kamwate ba memaye na boloko asenya mona bana beti so lango malamu et ba konja mapinga ba pimelia bo ça va bokende soki train ekokende ba meka bo train kete mutabongo zo mone na muta ko sakana mutabongo Jesus sala makamwana est-ce que maramba tono bino bomo nango esaka bongo kaka tono acide batie mutu basude bakangi babwaki mutazoya atamwe na mai azoya likola mai papa mais bolingi bate ya bino Fumu Ngimbangu na munoko nini. Voilà Congo, pays riche, mais beaucoup kato bisa Congo. Na surface kaka bokundi Congo. Na bila klimabe o bote ya combat Jésus butu moi, ne botutu ya Congo yango wana. Ngonga ekoki olinga te Fumu Ngimbangu aza na bana oyo bakoya kobimisa Congo na pasi. Ceux qui se convertir na message oya Fumu Ngimbangu te, Fumu Ngimbangu aza na bana oyo bakoyinga bebonga bakobimisa Congo na pasi pe bango Congo atombola Afrika bato ebele bakoyi ko souffrir te pona bino chaque jour États-Unis tozo kufa chaque jour baboma ba noir chaque jour donc un noir mort américain ayi ko tala ndeko ne kaka c'était baluka otia mutuka na ngambu oyo asale manœuvre moko wana atombeli bako akuti policier na mutuka a télémisé discussion policier betie masasi donc mutaye ko tala émotionné pas à noir et reka routière mukie babe beaucoup donc chaque jour noir akufa est-ce que monango normal infraction pesa mutu tikia ke no futa parce que ni couleur de peau poni ni Congo za kolala bato banoko bima dem déjà dit ko kaba ko a ko découvrir mbushi bino bozo tangisa ke c'est dit ko ka découvrir la mbushi est-ce ba koko na biso ba ki ba aveugle ba yeba teka mbushi ezawana il faut tangisa ne ba ndeko na ye ba européen ba ndeko ne ba occidentaux bisoté donc biso da tebe ke mbushi ezaka déjà wana da boza ko faire avec les mêmes sciences ya mabe koleka et déportation salami va valeur ekelelo donc incapable de réclamer bana Congo o bakenda libanda. L'homme noir aza d'origine américaine, il faut ba la race noire Fumu Ngimbangu zonga mabele et zonga Congo parce que Congo mta côté christianisme liboso aza pe na responsabilité au fond la porte ya rentrer ya kozonga ya bana ya Fumu Ngimbangu bana baindo. Mati siko boko kama ba Jésus tout ça et comme matu wapi. Yemongo Israël mboka mwa mukie et puis des éthiques les sous bengi Jésus lui a triba jida bana lionté tata makambo ya bonzambe za devoir sacré za ba vie ya bato donc Fumu Ngimbangu déjà na procès verbal na ye déjà il avait tout dit nyonso bamaki déjà. Donc il y a une sagesse wana Fumu Ngimbangu a bien ko gagner plus de temps pour sango ezwi sika na bana baindo et moyindo abungi na bonzambe pe akozonga na nzela bonzambe donc
papa Diangenda asali okoye bongo kosala ngonga ekoki batikali na Ngbenda bazonga siko na nzela Fumu Kimbangu akomplotaki na mindele te alinga du koyoka te masolo ya loposo pemba zwa suprématie pona baindo to tanga procès pamba teza na makomi procès fait bala Fumu Kimbangu odela nyonso le bakateli boloko na bomoi batanga kiango balobi boye na jugement nae balobi attendu qu'il demeure établi par ses actes, propos, agissements, écrits, chants et son histoire dictée par lui-même, le prophète Simon Kimbangu, s'est érigé en rédacteur et sauveur de la race noire. Hein? Déjà, Maramboudja Katanaki Awa. Naba, lolenge ya kozalane, ba acte, ya kosala, ya baloyembo. Déjà, il talisi ete, aza rédempteur, aza mobikisi ya baindo. Yaki kosomba biso. Kolongo la biso na boyinga toki ne bosika apole. Fumu Kimbangu. Tokomi. En désignant les blancs comme l'ennemi, l'appelant l'ennemi abominable. Moni. Donc, déjà, Fumu Kimbangu, l'ennemi abominable, le posopembe l'Occident. Na procès nae verbal. Donc, Fumu Kimbangu na nyonso, oyo bangunze bazoteya yango nde message ya Fumu Kimbangu atelaki bato. Tu peux se raison au papa basela ki makambo wana. Leo lobi azoloba moto mundu akoma mundele akoma bongo moto mwindu. Ingeta mayele wana si ya pengonga nango eza déjà oyo. Mundele ça vient du mot modèle. Donc il faisait que lui modèle. Si kolo lenge moindo lenge bongo bozana nu ebele ya bana Congo ya ba congolais baza kolinga kosala makambo na kolanda mode occidental ya copier mundele. Donc ba comme si mundele modèle atako lelo israélien mozo bunda ba loi na ye baté asusu Jésus en public tout ça comme Jésus la abani mais l'homme noir zo linga kaka veut dire ko kamaka na kombwana ya libabe ya lisuma. Tant papa hier il est là le bifu basa la Bible sous Bible oh nzambe basaka pere papa hier moi le Bible makamba Bible fu basa Bible sous ba rectifier Bible moto muna kramika na Bible take guide livre ya référence pona baindo nde libungi yango wana libebi nde passe na biso ekokoba kaka pamba te nani to bongo lo lenge na biso ya ko salela te makambo. Donc Fumu Kimbangu lobaki yango na sens oyo ete sikoyo ngonga ekoki l'Occident le poso pembe à vivre siko na suivant les modèles africains. Ndenge pour ce premier commis artificiel à faire artificialiser mokili et bah conséquence mais face déjà ils ont se faire sentir et écologiquement parlant déjà l'Occident d'une manière d'une autre écologique que beba nango kaka. Des fois ce qu'on ba na mode même il y a traitement naturel na biso faut te faire constater ba plante médicinale na biso. To pesa makoki na ba osala eteni wana ya médecine ya bokoko continue wana etangama ezala. Donc mode de vie na biso to vivre ya bokoko na biso nde lo ba minde lo posonyo sa mokili bakolanda ebo to comme modèle to comme minde na sens ya kotia choko sens te na sens ya modèle à suivre c'est la bongo l'homme noir et puis ça déjà bazoya kuna somba ba terrain par-ci par-là. Donc Afrique peut Congo est un bon modèle. Donc l'homme noir a modèle pour la mokili. Toleki deuxième. Palobi attendu il est établi par le fait que Fumu Kimbangu malgré la défense de l'autorité
a continué et persévéré dans son travail. En effet, et en faisant croire qu'un nouveau Dieu allait venir, et ce Dieu est plus grand que l'État, même que ce Dieu est représenté par lui, Simon Kimbangu, Fumu Kimbangu, Mvuluzi. Donc, alobaki déjà que Nzamba sika koya, pe Nzambe wana aza représenté et pas na ye Fumu Kimbangu pe un temple nouveau. Akobi, un temple nouveau, l'église nationale noire allait être fondée. Non église kimbangiste. Izme wanande bondokia l'Occident. La religion africaine futuka Fumu Kimbangu. Donc Fumu Kimbangu représentant ya Nzambe wana ye moko tata bampungu tulendo. Fumu Kimbangu. Ane pa otekite. Donc mkola baindo ne bongo Fumu Kimbangu. Donc temple nouveau. Eza déjà. Wapi oyo maezo tangama ya bo Fumu Kimbangu, rien que Fumu Kimbangu. Mongo Congo, eza déjà. Matondo mingi, nabanzi toke penza musika makasi ya koleka pena ngonga. Pamba te kolongola mwa makambe bele. Oyo université ya Kimpevi ya Fumu Kimbangu. Ba lecteur nango bazali. Ya matondo mokakozwa donc bana baindo ngonga yango ekoki totanga bo Fumu Kimbangu. Makambo de lipamboli eza ya 16 générations. Et makambo nde botutu ya Congo efandeli ya kozanga koyeba makambo yo. Donc Fumu Kimbangu déjà ami lobela de lecture o basalaki de verbal déjà na procès na ye. Na kozala na ye na ba acte nyonso etaisami ke ye moko mobikisa baindo ye moko. Na ba nzembo, na ba acte, na ba jisima na Fumu Kimbangu. Jamais abimisa après chaque Jésus. Jamais. Et attends qui Bible pour la défense, pour la contre-attaque, pour la prouver mambazo loba. Donc ayaki na Nzambe asika pamba to bungisa ki bonzambe. Et comme asika mais ka kozong sabisu na bokamba ba koko bakambaka avant occupation ya l'Occident. Avant shit ya Diego Ka pipiaki pe avant shit milenfu ya wanzinga nkupo pipiaki pe za mobimba. Ba christianiser royaume, ba diviser la conférence de Berlin, aucune présence ya dirigeants européens. Azalaka et il y a des gens africains milef Azalaki la conférence de Berlin. Bismarck amitié locale la Nzamba mokili, Nzambe Afrique Kabole Afrique. Ngonga ekoki. Ignorance ekozwa kangonga mulai kasi ko melaka kakate ekoza mukolo monge kolongwa. E ngonga ekoki ya ignorance wana ekoya e bana Congo ba mona longengo ba tombola Fumu Kimbangu. Fumu Kimbangu tombola bana Congo pe bana Congo batombola mboko na bango pe batombola bongo Afrique centrale pe Afrique mobimba. Tata mama yeba ete Fumu Kimbangu ayaki kozongisa biso bonzambe. Jésus atina maka pona loposo pembe. Mahomet pona bara Bouddha pe côte asiatique et bato na bato loposo bana prophète na bango, bana sauveur na bango, bana rédempteur na bango et baza na bonzambe na bango. Ya biso Fumu Kimbangu mosiek si bakoko tradition culture bokoko na biso nde bonzambe. Ko pesa bokoko mukongo, ko pesa tradition culture mukongo, ezabo ko pesa bonzambe na bino mukongo nde bokoma na pasi. Tuza ndenge moko tina baloposo pembe. Toa bongo bayindo toana mai oya biso tata mokeli apesa ki biso na nzela bakoko to bungisi yango. Ayasi ko zongisi la biso mai yango na nzela ya Fumu Kimbangu. De lipamboli eza au-delà ya connaissance, au-delà effort physique. Ceux qui osant lipamboli te loko moko saleke liboso ezati nde lipambola bayindo reconnaissance ya Fumu Kimbangu. Koyeba Fumu Kimbangu ndezo bena mapamboli po maso kosala ezwa tomba ikende liboso. Moka kozwa na bana bilaka longonia
na nisongi nzila fumu pusu kiambo nzala mpanda na ngola banganga ngunza matondo na musala monene botikala kimia o mabota babino fumu kimbangu fuluzi ya bandombe matondo.